tala amour ozaki nango liboso tango ndimilaki nzambe bien aimé ozalaki veille kozanga te ata ba programmer jeune en église oyaka na yo mais lelo tala ba ça c'est comment réseau ka yatan bien aimé nzambe mudasako koma bisiko komi soki lelo komi na ba mboka yo komi za nzambe tamusu na famille no ka yo moko ndoza bisiko ozali bato musu ba meka pe ba bisiko za bakoka ba yate alaki sero ya ser na kobala yo ser yo nzamba binanga ne mosi nanga mais tala ba ser belé o promettre si comment se prononcer même ezate ozomona que pasteur aza fiancé mais fiancé pasteur ti l'église zo bete ya zanani ser a Christ ko fona pona yo ndi ala la kambeto mo na pasteur na bien aimé et ça za mosi na yo oza mosena nzambe bien aimé oyebi osali lelo ozomona même ba ser en Christ bakomi ko ina na cause na yo pasteur. Mwana moto te po akosangai abongwa ni pete po awangata nzambe ya le nazarien David Nzamba ayebana kitoko koma mukondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le nazarien Pamboli oye mona na katempeni mama kantelobi Kola pie mapapu masopi mafuta Toko kisi ena elongo na nzambe oyo babenga na makomi Jésus Du nouveau en Europe, du nouveau à Kinshasa, Yasika Eye, Maison Nazareta. Toleisa mabota na biso pe bandeko na biso na Kinshasa, na mbongo mukie. L'histoire de Nazareta n'est pas si compliquée. Opesi mbongo na yo, kobanda na talo ya $10, $15, pe $20 ya pamba à partir ya Europe. Bandeko na biso na Kinshasa ba récupérer biloko ya kolia na Kinshasa. Masolo bongwani. Yambala oyo la Porsche na Maison Nazareta ba simplifier affaire. Pour tout contact, appelez Maison Nazareta. À partir ya Europe na ba numéro oyo. Paris, Suisse, Pelisusu Suède. Likambo ya retard eza lisusu te. Po ma solo e bongwani ya solo. Na mbongo na yo ya mukie, bandeko ba retirer biloko ya kolia na Kinshasa. Donc, opesi mbongo ba pesi ya kolia na Maison Nazareta na Kinshasa. Nango tolobi, bienvenue à tous. Mbote bandeko batali ya Nazare.tv vraiment na pesi bino mbote bisika bozali ba bozolanda biso bana nzambe à travers le monde ba auditeur na biso nyonso vraiment na pamboli bino tika na pesa bino mbote na pambola bandeko baza na Afrique bandeko baza na Europe bandeko baza na Asie na Océanie na pamboli bino nyonso o boza balandi na biso bolanda biso chaque fois bien aimé lelo susu na ye pona enseignement na biso tozo continuer toujours na tina ba vrai adorateur na ibisaki bino toujours que non ko sambela ezaka ka lokola komi coutumité to pesa solgante mais ko sambela eza vie mobimba ya to benga ngo vie chrétien c'est-à-dire vie mobimba pourquoi tozo sambela pamba te soki ko sambela na biso to sambela ka poto zo biloka mokili il fallait pas yesu masia mais le quoi yesu masia ayaki pona ko bonga akei tanga na Jean 14 Jésus aussi ça va disciple que non na kei ko bongisa no ba place ke bisika nga na kozala bino pe bozala wana alors na mosala nyonso to pe na makambo nyonso sengela ka ba norme to pe ba critère sengeli muto a rempli ba condition sengeli muto a rempli pona avzala akoma na bisika wana même na misa na biso mosunu tozomona ke na katia ba société na biso tozomona zena ba règlement d'ordre d'intérieur ya ba misala soki muto azo respecter ba règlement mosala te kozala pasi po afa omela na mosala wana
musala nyonso ezalaka na mibeko na yango. Alors makambo nzela biso toponi ya nzambe eza pe na banorme na yango. Raison pour laquelle Jésus atikeli biso Ancien Testament na Nouveau Testament. Atikeli biso ba testament maloba po to veiller. Ndenge alobaki na Josué ntango azo remplacer Moïse. Kabi ke livre oyo ya loi elongwa na monoko na ote. O méditer ngo butu pe na moi afin que o serve ko to samaka monyo komami na kati. Pona nini ozala na succès, ozala na makila malamu. Bien aimé biso pe ba chrétien testament na biso batikela biso ezakande Bible. Alors soko moni mutazo sambela azo to samaka mo Bible lobité disqualifier mutu wana seki aza mutu nzambe te. To pe ayika ko se déguiser alati pour soi-même mais muté maneza akoy. Parce que biso to na ba livre mususu te. Na ebité livre ni na sia mokina moyo eleki Bible na ebité. Ba livre za nango. Mais livre ko lekaka Bible za na noté et obimaka pété. Parce que tozomona nzambe à travers maloba na ye. Parce que Bible zo bana biso que au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Alors moi nzambe solo bakoyeba etope musala nzambe solo bakoyeba na oyo azoto sa ba écriture maloba nzambe atikeli biso maloba oyo yango to meke ko tali sabino ba vrai adorateur parce que bientôt babi ki so atropete ko beta enlèvement église ekozala tozo sambela poto mona royaume des cieux ceux qui ont de ko sambela ka po bala oboto voyager aux amutu ya mawana se na moi parce que bato musuku to basambela te biloko zo force zo ngo ba musu bazwango basambela te basambela akutu ba yebi penzambe te mais baza bien bas tomba bandaku ba voyager ka butu pe moi bas tomba nyoso mutu akoza na ngona vie ozomona so totali ba colon ba millionnaire mingi ya mokili bata musu basambela te mais biloko ngana to bomela nzoto to bala to bota to voyager to somba soki nini ezana bato musu bazwango basambela te biso to biti na biso ko sambela ndenge mokanda Matthieu zo bana Matthieu chapitre 6 verset nango 33 que chercher premièrement Rome des cieux. Alors Rome des cieux ko kotango ezana ba critère nango na pesa ka bin exemple toujours na bandeko que mutu soki alinga voyager ke na ta musu Europe ke na Amérique soki akena ambassade ko sa demande visa ba ko pesa formulaire a rempli soki a rempli ba conditions na formulaire nde mundela ko nde ambassadeur ko pesa visa pa ke na mboka mundele soki mundela osala ngo akapoko mana kana mamukileo polo ngona continent musoki na continent mususu ba opesa mutu formulaire rempli ape ba pesa visa pa ken so pe ba condition ko kite ba opesa mutu visa te ba sala refia visa bongo nzambe na lola esa ko mutu nyoso non bien aimé yango na bangi ko talisa biso na tina ba vrai adorateur abe ba koza parce que no ba vrai c'est que ba faux baza ebele lelo to somo na église à Congo eza na ba confusion ebele to se bateke nani aza nani nazo sala nini. Alors biso ba to zana ba candidat à lola ba nzamba bengi biso pona Rome des cieux nzamba benga biso liboso pona Rome des cieux premier appel à muteza appel à repentance tu vois ko ba appel muso ba ministère ba appel muso na sima mais premier appel nzamba benga mutu ya benga mutu pa bongola na mutema ndenge na meke ko yebisa bino lelo nazo clôturer enseignement si le ba vrai adorateur nazo clôturer ngo lelo pona na kota na enseignement mususu o nzambe a inspiré nga. Je crois que nalobaki makambo belé à travers l'enseignement oyo to sala ngo je crois au 5e partie za lelo on azo clôturer nango vraiment bande ko belé balandi ngo pe ba pambwami bana nzambe belé ba bengi ngai partout na monde na 5 continents na zo ba pela ba tebelé ba sepeli na message au baili de Dieu kaka baili de Dieu ni ba sepela na makambo nzambe ngala teka mutu nyoso timena teka mingi baili de Dieu ba to ba memaka semence nzambe bayokaka parce que Bible dit que Jésus azobaki non ba pati nanga bayokaka mongongo nanga pe balandaka jamais mopaya vrai pati nzambe tanga zoka ba message aboye nde azo se repentir nde azo ba mona que non oui openza mongongo papa nanga mongongo nzambe ezani eza parole de Dieu nazaka lokola Jean Baptiste ba que la voix qui crie dans le désert naza mongongo ya mongangi kakati na lisobe ke bobongisa balaba na kolo bobongisa nzela na kolo vraiment na pamboli nzambe mingi lelo ezali mokola suka pona enseignement oyo après na kokota na basenima mususu na mikolezo koya vraiment sous thème na biso na baki thème na biso principal les vrais adorateurs mutu sengela comme vrai alonga foi comme vrai so po lingo tika la faux ezaka kayo pona comme vrai landaka basenima tozo pesa yo ezana ngo pasité so po lingo tika la kaka faux adorateur ozo sambela me lo kolomona mokili lo komona l'église ozo sambela me oyibaka ozo sambela mo saka noka kindumba ozo sambela mo zonoka ndoki ozo sambela mo zonoka na magie ozo sambela mo saka maka ozaka osama ka munyoso ba pagano basalaka wana ezaka yo mais soko lingo comme vrai adorateur comme citoyen lola ozala muto ko zala lever na première heure tango so trompette ko beto ko zala lever ndoko to sama ka motolobi to zana maka mosute
Bible ba kaka lo banzambe ngo yeso ba ki no azana matoya koyoka ayoka. Bien aimé, yo mutu mona nzambe kolanda mokilité, kolanda voisin noté, kolanda mobile noté, kolanda papa noté parce que le salut est individuel. Jour ko kufa nzambe ko samba yo moko devant nzambe. Témoin ko zalati. Avocat ko zoe kunate. Ozolanda. Mutu ako sote a mutu ana kutu ngandi mabote me ato boy makambo lelo. Yeba ko kutana na ato kufi lelo, okutana kana makambo to lo balelo. Ozolanda. Olinga te lo banzambe tikali incontournable. Ba chanja kangote. Toki peut modifier notre sango peut-être pour tout ce pelisa yo. Ou bien au boy, ou bien on dimi. Et ça kana des choses. Vraiment, le long langina lo bela sous-thème na biso zali la réparation. Pourquoi on a zo la réparation? Quand tout le monde a réparation, tout le monde a que eloko bazo bong c'est eloko baby, ba réparer que eloko baby. Mutu ka tout le monde a ba mécanicien bazali so mutu ke zupan, ba mango pas mécanicien pour na réparer ango. So ki téléphone zupan, ko mango ka pas réparateur a bong sango. Eloko ba reparaka eloko ebeba déjà. Eloko za malamu ba repara ngote. So moni ba memelo ko na réparation ba kiloko na izino Mali, nde ba kena ngo po ba réparer yango. Vraiment na bi thème sous thème na biso la réparation. Alors biso pe bato nzamba sali to ko réparer na nzambe. Mutu a reparaka na nzambe chaque fois. Il faut to reparaka parce que toza na monde mabe, toza na monde masumu peut-être barere salamaki o to saki lobi na ignorance, mais lelo à travers le boto zo kalelo e ko senga na to réparer. Likamba réparation likamba mutu nyoso oza l'apôtre oza la prophète oza l'évangéliste oza la pasteur oza la docteur oza na besoin pe o réparer bon mono devant Nzambe peut-être obebi saki na makambo songolo pakala oyo yebi mais lelo na ngara na ko condamner te meneka ka ko ribi l'action que na Nzambe ba réparaka bisiko ko ko kipe ko telema o réparer na Nzambe o continuer chemin na yo parce que chemin tozo kenda oyo za chemin molai tozo kima mbango pona tozwa ba couronne mais na nzila tamba to bakenda course et vous avez arrivé que mutu musa ko na ye mais soko ko ko tika la ka place ko la kité telema continuer pour pola mabele banda course na yo vraiment iloko ngana lo ba ngona na lingaki to tanga na mokanda ya Apocalypse chapitre 2 verset 2 à 5 Apocalypse chapitre nango 2 to bana na verset 2 à 5 Apocalypse 2 verset 5 chapitre 2 verset 5 ezolo bana biso boye to bandi ko tanga malembe Bible bina verset 2 boye je connais tes œuvres ton travail et ta persévérance je sais que tu ne peux supporter les méchants que tu as éprouvé ceux qui se disent apôtres et qui ne le sont pas et que tu les as trouvés menteurs verset 3 que tu as la persévérance, que tu as souffert à cause de mon nom, et que tu n'étais point lassé. Verset 4. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu as abandonné ton premier amour. Souviens-toi donc d'où tu es tombé. Répands-toi et pratiquez tes premières œuvres. Sinon, je viendrai à toi et j'enterrerai ton chandelier de sa place, à moins que tu ne te répandes. Tout terminer nous on ko meka ko expliquer. Bien aimé, ndenge na lobi awa na tina ya réparation ndenge sous thème na biso lobi. Na bisa kino le bandeli ke ba réparaka gelo ko bebi. Parfois biso pe bo mo na biso e beba devant Nzambe. Ba mabeto sala na ba reto sala e bebi sa ba parcours a vie na biso e bebi sa ki ba relation na biso na Nzambe. Tokoma ki mosika Nzambe parce que Bible zo ba ke Nzambe asepelaka na mutu mabete. Nzambe pe asepelaka na liwa ya mutu masumu te. Mais posta Nzambe za ki mutu mabasa la nini abongola motema. Awe ezali ndeko na biso apôtre Jean. Apôtre Asuka oyo akufa apôtre parmi ba 12 apôtres à Jésus. Azali apôtre Asuka oyo akufa mais ava kufa. Babi ke tango zaki na ile Patmos. Ba tobola ki misubo ya bomoto. Miss nous sommes balés à kotoboka. Tolo bana bomoto ba koma ki aveugle. Mena bolingo Nzambe. Nzambe ba ki ke plani na préparer pour na mutu. Alingaka talisa apôtre oyo ba mystère za caché. Oyo miso bomoto ke koyeba te, maila bomoto ata maila classe ke koyeba makambo te bien aimé. Soko tuni ba professeur université makambo ba yiba ngokutu te. Mais makambo Nzambe sepela ki a révéler ngo pa mosali na ye. Au monde na ba apôtre mosusu Nzambe meka ko talisa bango ndenge makambo ngo kozala ba royaume de ciel ba lèvement
mais bakota ki penata musunzamba révéler ki mutuna parce que nzamba sela mosena mosali na ba capacité na ye ya moni ki ba sali toza différent ba grâce za ka différent ba grâce ko kanate to koza na biso même ministère mais ba grâce kisani apôtre Paul ameke pe ko talisa biso mingi na tina ba lèvement makambo belé ndenge église ko za na lever mais tant que comme inata suka nzamba réserva ki wazala ki ndenge bazobenga la princesse qui non la fini le produit fini de l'Éternel hein? Donc apôtre déjà avec un produit fini o atikala ki mutu asuka nzambe linga ka monisa ye comment ba Jérusalem kozala comment le femme kozala matoko vana ndenge nini ba jima dene kozala ndenge nini mutu azu grâce à kobela ngo mingi za apôtre déjà alors tant que na ye pakimo simiso ya kotoboka babi ke nzambe moko na bolingo ne Jésus Christ o ya linga ka talisa ndenge mosi na ya kozala mosi na ezali nani mosi akoleza ka église na ye ndenge makambo koleka na avenir lokola mutu moko ayebaki na nango te na maila ba mutu ko koyebisa biso makambo te nde nzambe asepelaki a révéler apôtre Jean na kati ya kotoboka miso na nzambe akisi kofungula miso ya molimo oyo emonaka au-delà miso ya bomoto miso ya molimo okoki kovanda awa omona makambo ya moto aza na États-Unis ozomona makambo ya moto aza na Chine eza miso moko tokokopana na bamiso mosusu te bisika ozomona ta mosusu mutuka mais moto aza na miso ya molimo azomona ngo cercueil otobengaka miso minei mais siko miso minei oyo ya nzambe oyo kindoki te parce que toza miso minei ya bato ya miso minei ya kindoki bazali basala nzambe mpe bazala na miso minei bao nzambe asepela fungola bango miso alors nzambe ekofungola ye miso aye kopesa ye bamessage tomonaka apocalypse nzambe ekotalisa ye na ntina ya 7 église ya Asie message opesa ye ba 7 église mais tant que comme église effaisait nde nzambe azopesa ye message oyo apôtre azozama oteseni na bikeno komela mwanje aza na lingomba ya effaisé mwanje aza nani lelo eza ba serviteur de Dieu biso za ba mwanje kola tindi pona to éclairer bino ozo négliger maloba na biso azo négliger nzambe ozo ndima biso azo ndima nzambe parce que bible ndelo bien OK oya ndimi bino ndiminga oya boye bino seki aboyinga bato basakere na époque ya Ancien Testament baboy système nzamba amemaki Israël na système ba prophète bato bayobisa prophète Samuel babino biso tolingi ba prophète ba renye likona biso te lukela biso roi prophète amemi message pa nzamba binzambe tela peuple baboy yo lokozo tamusa mboka na ba prophète babi bana lukela bango roi nzamba abisi Samuel ni abino bazoboya yote tika bango lukela bango prophète bango balingi bazoboya ndenga na renye kati na bango baboya yote sozo boya musena nzambe ozoboya nzambe ozoboya biso te biso zaka batu tozaka bana bitinda tozaka ba simple instrument o nzambe azo utiliser parce que nzambe mokomota kolata pantalon na chemise a yo bongwana awolata ka batu nde bateyo alors azo bisa lingomba efeze nini azo ba que non vraiment na yebi misala na yo je connais tes œuvres misala na yebi yango bien bien mais nzambe ba misala na biso bien et osali misala malamu nzambe ayeba na ye osali misala mabe nzambe ayeba na ye komona ateke ata osama kamona sia kuku nzambe amona na yo nzambe bika ayebi misala na yo misala osala ka nzambe ayeba kango ayebi yango ata osala una molili meme ndengo pumbuka na butu wana nzambe amona na yo ndengo frena bana batu ndengo zo détruire ba via batu nzambe amona kango nzambe bi ayebi misala na yo abi ayebi ba persévérance na yo abi ki o persévérer na nzela nzambe trop ba mbule belé o persévérer ya kana église o saka no misala belé o zonga simate ata mbula na mipepe o ya kana ka église nzambe bi persévérance na yo nzambe abi ayebi yango ayebi ba souffrance no so yo souffra o lala banzala pona kombo ya kolo nzambe ayebi nzambe bi ayebi yango ayebi misala na très bien bien aimé est-ce que nzamba ayebi nana kokosa nzambe nzamba amona partout ata tonga e ko na kata océan nzamba amona na yango parce que miso nzambe amona partout nzamba za mutu te yozo mona na seli kambo na bombi yango mutu ayebi te e bomba mi pa batu mais nzamba ayebi yango mokola jugement de neto komona makambo ebele o mona ta musu mutu ateki oboye le bomoni a OK à faire aux zones du matin. Mais pasteur a ben pesa ba révélation.
Comment comme une affaire koka moite parce que nzambe na bibiso bien koleka biso moko. To saka makamote pa to ba mona biso. Mais to yeba ke mutu mo azana likolo na biso oya mona ka partout. Olingi lelo sali ka mabe bato ba puye yo. O ba ke bazoko selanga makambu c'est bien. Est-ce que réellement ozoko sa conscience na yo? Na lo ba ke na deux personnes ba ko saka bango te. Premier mutu ba ko saka te za nzambe. Deuxième mutu za conscience no moko mutu. Atozo wanga na deva bato bi ke likambo nga salaki na ngango. Conscience no za ke o salaki likambo wana. Abi ke nzambe ba yebi persévérance na yo. Ayebi misala na yo. Mais abi ke azana likambo mo contre yo. Pourquoi likambo ne za contre nzambe ba za contre yo? Aza contre nga. Abi ke to bosta to abandonner premier amour na biso. Amour a liboso obungi sango. Bolingo zaki na liboso na église obungi sango. Liboso zaki na posa l'évangile. Ozo to sanzambe. Ozo sala misala nzambe. Ozo soutenir misala nzambe. Mais lelo boso na premier amour wana. Lelo komaka muta ba raison. Tangu nano zaki na musala te. Ozo luka nzambe apeso musala. Tangu nzambe apesa musala, tant eza souté. Nzambe a abandonné premier amour. Tal amour ozaki na ngoli boso tangu ndimela ki nzambe bien aimé. Ozala ki veille kozanga te. Ata ba programmer jeune en église oyaka na yo. Mais le tala ba absence c'est comment? Réseau ka yatan, bien aimé. Nzambe mudasa ko koma bisiko komi. Soki lelo komi na ba mboka yo komi za nzambe. Tam suna famille no ka yo moko ndo za bisiko zali. Bato musuba meka pe ba bisiko za ba koka ba yate. Mais lelo bosani bolingona liboso. Lelo makamanza me pa na yo koma passe-temps. So moni prédication ba yote o zape na yo. Bisika omona ne makambo zo sepelisa yo nde otelemi wana Holanda. Te bien aimé. Zongela bolingono liboso. Zongela bolingono linga kinzambe. Ko linga nzambe lingo loba nini? Mutazo linga nzambe. Bible zo bana mokanda Jean na chapitre 16 qui non si vous m'aimez gardez aussi mes commandements. Bolingo nzambe za kati na biso nini? Ko linga liloba nzambe. Kolinga loba nzambe za maloba te nzambe balinga na maloba te mutu azo pratiquer maloba nzambe atango na misala nde mutu alingi nzambe ezana bato ebele balinga nzambe na monoko ngala linga sozo église elingo bate ko lingi nzambe okiko yaka église mo lingi nzambe te mutu alingi nzambe aza mutu azo tosa maloba nzambe pe atango pratique nde mutu alingi nzambe est-ce que olinga rasuma kama nzambe est-ce que olinga suko tia loba nzambe na misala nzambe ba ezana problème contre yo parce que obungisi premier amour na yo. Batebele bazwa degu makamba kosambelo. Angana kende so église te bien aimé to boite. Ba erreur ko zala so moni ke place ozaki to sambela. Ba erreur zabe passer na za mutu mabe changer église. Parce que Bible ngomba ba ke non solto milede. So moni bisiko zaki mbebe zali bima luka bisika muso bien. Parce que bato nyonso ba ka mabete to zana ba vrai to zana ba faux. Na domaine nyonso. Ba vrai serviteur bazali ba faux serviteur bazali. Ba vrai bandimi bazali ba faux bandimi bazali. Na mokili nyonso na vrai na faux. Soko moni bisika lezo simba so bisiko zalaki Lucas kwa bisika mususu kende osambe ko bateke ngana tiki makambo nzambe nzambe otike pona raison ya mutu na epa nzambe ko pesa raison ni bien mais zongela premier amour na yo premier amour na za nini ezaki kolinga nzambe kolinga misala nzambe kolinga basali na nzambe ko soutenir ba œuvre nzambe mais lelo boya parce que okutana na choc moko boy non yango tende kwa péché yo ndenga passer na nuna zakata na moni mabaku to mona mabaku na umeli bambule belé na sali près de 27 ans ngona makambo nzambe bolenge na ngano na pesa ngo pa ya kolo mais lelo tozo demer to mona pe makambo belé na mona bisika passer à Sainte Mondimi mais yango kimi sanga église te bien aimé kanisa premier amour na yo ko décourager pona mutu te Bible so ba kanisa bisika okoyaki bongola motema na yo bisika nini yo koya bien aimé lelo singo réparer na nzambe bisiko koya kipsa nzambe na koya kya ngana boma batu na sala boy bien aimé ba réparation musu singo réparer et singo lokutana na batu nzambe aputatia ezana masumu musu ki ko réparer yo moko peut-être mutu akosaki mutu akiwe moko asambeli nzambe asengi bolimbisima na kosaki nzambe alimbisie meta musu mutu boma mutu esengi lokutana na basena nzambe solo oyebisama okino na boma ki mutu pona ba réseau boy ba sengi lo grand mawanzam ezana ba réparation musu sengi lo payer prix pona nzambe alimbiso na eloko yo sala parce que rere yo sala nde kangelo banzela nyoso lelo zo mona passe
lelo détourna mutu mbongo lelo mutu na lelaka tamsu mutu na koma na AVC likolo po choc le kambo yo salaye akoma maladif yoka soko okosamba kana ndako nzamba yakio makamuso ata oza mote osala ba makamu mabebele esengelo luka église muso luka bande ba collègue no basena nzambe balela ma nzambe pono nzamba pardonner mais lelo tala basena nzambe oza mosena nzambe bien aimé oyebi osali nzambe bezana likambo kanisa bisika yokwe wapi bando kwene kobo tikala ne kobo libela vino mobimbe zaka témoignage zaka moko yekobo lelo zo mona même ba sœur en Christ bakomi ko ina na cause na yo pasteur pasteur mi ba sœur bakomi ko soa na même so ba bimi culte bakomi ko soa na koksa kimbanda à cause de pasteur et c'est normal bana nzambe ko sambela yo komi pierre d'achauffement pona bango okomo kazo de chiti pona bango comment parce que poésie yo mobali kitoko parce que nous avons un succès bien aimé non bato na kola kufela bato zo traumatiser mora na bango lelo pasteur ezaka kiawa ala ki ser na kobala yo ser yo nzamba bina ngone mosi nanga mais tala ba ser belé au promettre si comme moi se prononcer même ezate ozomona que pasteur aza fiancé mais fiancé pasteur ti l'église zo bete yaza nani pasteur zo bango miko se prononcer que fiancé nanga za ser kingandi pona nini bika prometa ba ser belé yo zo musona ko traumatiser ba ser yo ndo kufila batwana bana nzambe abeti timba l'église biso so bana nzambe otindila biso ba pate ona eza poto encadrer bango berja ndenge nini azoko ba pate ba ya encadrer yemona komi ko détruire ba pate bana ba sere be ba sambela nzambe yo ndo komi ko promettre bana ba fausse promesse lelo tala ba sere ba komi ko swana okuta sere na sere bazoka na te pona ni ba wela pasteur servato na servato balobana ka bien te pona nini bazowela toujours pasteur est-ce que ils honorer au pasteur tango basere na bazo sona libanda bazo welela yo take moto te ka bible simba ka bible moto nzamba pesi mandat ko sauver bato ezolo bela nini oko samba liboso na nzambe nzamba abike soki olobongoli motema na ote akoya kolongola chandelier za nini eza gloire mona nzamba ko za nango biso ne bana nzambe toza boto so bandoki batali biso bamona biso tozo bimisa moto pourquoi parce que nzamba sala atie chandelier moko ezo espila moto osenga ke ba demo bakima liboso na yo diable ba ke o za mutu na biso te ezaka moto moko epila kama na nzambe tamso ko mona ba na mbunzu moto ezo bima tamso na mutu na ko mona pena moto ezo pela mona nzamba pela moto so mona nzamba zo pela su moto te bandoki ba banga ote biso za ba flamme de feu biso photo bangisa ka bandoki ba ko bangisa ka biso jamais mais tele le lo à cause à pasteur bana nzamba koma ko swana ba komi ko inana église ko tina conflit église a marque nini o eza so église te et comme secte église cassée vie eza soute église ba sere ba komi ko swana la pasteur a komi na makamali bala pona pasteur eza no spécial pasteur hôtel âge nebo plus de 50 ans d'âge mais le lazo mona libala pona eza no spécial nazo bala abala kapete yeso saka na église okasi église ko bilanga nguba place okoni bilanga nguba ko buka ele olia ero lingi église za mutu mususu oyebi combien de prix yesu masa payer pour na racheter église na lelo pasteur comme ko traumatiser église bible bi ke soki mutu sengela bala mutu zo conduire bato bala bible bi ke soki okanga ba posa te nzoto bala officiellement bala kati na kolo mais pasteur elozo vivre na basi na kati ya fornication pasteur abalate après ça d'autres mais azana toujours si maïba na basi toujours ça va débaucher na basi bien aimé est-ce que sont tenus na pasteur est-ce que réellement azana sema sanzam tangana mukanda 1 Jean chapitre 3 verset 8 bible que oya sumuka toujours azam mwana satan berere ko ya pe ko telemi pasteur comme on a 40 ans ministère 40 ans ba débauche 20 ans ministère 20 ans même témoignage à Mabé les cas na micro balade na veni na e les cas nzinga église na e bato baza na église na baba l'église balingo sambela te po ba yebi ko passer le cas na ba bêtise mais kaza passer le cas pas simbi bible asalote bato mususu pourquoi makambo zo te bato pourquoi mo zo simba ngote bien aimé simba makambo yo nzamba bike soki obongoli motema na ote akolongola eloko mokati na yo nzamba comme na position ndeko ko bakisi la biso ta 5 minutes vraiment na 6 mois ta pardon de réalité na biso vraiment pardon bien aimé et sengeli to bongola mitema na biso kola bike repens-toi bongola motema na mabe na yo vandeli mabe mingi mabe ba mesana kana ngote
Satan va bercer Satan te. Ozoboko la Satan. Ezoko la cause. Oboko li cause, jour nous sommes kanzala olia yo. Satan za cause, za loko la cause magana za cause te. Parce que quand Jésus-Christ n'a le lion de la tribu de Juda. Babi que Satan a comme loko la lion mais lion te. Bien aimé, bongo la motema na yo. Église la place bolingo erenyaka. Mais lelo basero ayo lo banate. Basero tuna ba okeno, basero ba wela kanini, mais ba wela kayo. Ba wela kanini. Yo ebi bien que ba wela kayo parce que au pometa. Ozola ki ça ba tout temps. Ko la kufela pe batwana. Comment passer la linga ba la méfiance na zo banate. Église ba na qu'est-ce que c'est? Un homme de Dieu face à la modèle. Biso basé na Nzambe, témoignage na biso faut les kamaté na biso na kitoko. Matin na biso les zaka kitoko te mais témoignage na biso et les kamaté na biso. Mais pasteur la ligne ba glorifier yé, ba kumise mais on a témoignage à mabe. Les quand a venu pasteur avant dit témoignage à mabe. Ah pasteur on ndumba. Ba bi pasteur na image aka Yakobo. Non. Pasteur face de la Marie, soko nyoza na ministère à Paul. Apôtre Paul aboki aboya kini mangamba basi, atikala ki bongo. Atikala ki sukuba, bala ki na PTP, abane ko saba bikobo na basité. Parce que soit apôtre Paul ça Yakobo na basi banga ba komango. Tango David azo monsi abato abomisi mobali na ye. Nzamba tindaki Nathan, prophète Nathan ko yebisa ye makambo salaki. Et puis David a se repenti. Tango na psaume 51-50. Place David azole là. Mais Moussa Nzamba Osa Mabe, au coma insensible. Malobanzambe Simba Rasusiote, au kota negarema, ozo gareka bananzambe. Bananzambe akiba sambela, yo komi ko traumatiser kabango. Ce n'est pas bien. Bien aimé, kolo musala ko tuna yo. Parce que Jésus a mona yo ko kumba on ekulusu ko kate. Parce que banji kutu baboya. Ba 24 ve baboya. Mikael aboya, nde yo mutuna nzota bo moto ko kufa. Ce qu'on supporte pas dans débat officiellement. Église place à aventure, répands-toi. Bon la motema na yo. Obi position nzamba biko soki bon la motema te akolongolo okati na yo. Obi position nzamba pono siko. Nzamba siko temo toli siko mona mingi. Bato ba toli nzamba pona kombo na yo. Nzamba siko komi na ba projet alongolo siko na mukili. Parce que zo bebi sa témoin réputation les akobeba. Témoin je les akamabe. Atozo batama, bato zo batama nzamba te. So comme on nzamba comment bimisa misano polele yeba ke nzamba na langage musupo na yo réparer na nzambe na yo na condamner te moki ko réparer na tango zana bomo luka ba ndekono luka ba collègue na yo molimo luka ba pasteur ko ba prier pour na yo o confesser au sala c'est la crise ko fanda pour na yo ndi ala la kambeto mo na pasteur na bien aimé et ça za moti na yo c'est na crise za moti na yo so ko lingie lingana nenga ya solo yebisa ke na lingi yo mi présenter na miso ya batu mais c'est là qui afanda pa na yo ya ondo la kanembetu mo yo pasteur ser na en Christ oyo balate mais aka passa la misala pa na yo lelo bolela kana chambre moko mbetu moko e banda wapi depuis mo kile banda oso mona tabana pondu ba tchang place moko vraiment bongo la motema no bien aimé kanisa bisika yo kweya. Vu que Dieu nous a bengi biso pour la sanctification. Vu que Dieu via sanctification, via sainteté, via obéissance à parole ensemble. Bible dit que l'obéissance c'est vaut mieux. Nous que l'église on les a pas sacrifice. Est-ce que vous obéissez? Il y a une Bible que l'obéissance c'est vaut mieux que le sacrifice. Ba sacrifice au sein des natinata. Attends jeûner combien au sali 100 jours à jeûne. Au sali 200 jours, mais so ba nzambe te za pamba. Attends vers chaque jour, mais so ba nzambe te za pamba. Bible dit que kobanga nzambe ndeze bandela mayele. Jusqu'à quand peuple de Dieu bana nzambe bo la muka bo réparer na nzambe bisiko moni ko sala mabe luka ba sa na nzambe senga pardon confesser makambo na yo parce que comme un obstacle bana nzambe ba ka vierge en église ba commis des vierges à cause de berger moi si nous ko mona kaka yo ne molimo na nga sepeli na yo moi si nous ko mona molimo na nga sepelaka na yo nzoka molimo te za nzoto na sepelaka na bango. Parce que ce qui est molimo na mutu sepeli na mutu. Molimo sa toko sepeli na biso apesi biso vie éternelle. Comment yo molimo na sepeli na batu mais même batu na masumu. Et ça molimo te za nzoto. Bien aimé, to suka wapi. Tolo bate, to faut tolo ba vérité. Bible dit que vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira.
Soto lobi vérité dans la place na biso. Nzambe lelo abi bongo la motema na yo. Kanisa bisika yo kweya. Mabedi no sela nzambe. Repends-toi mon frère. Repends-toi ma sœur. Bongo la motema na yo. Soko zo ba ko bongo la motema nzambe ba ko longolelo kati na so nzambe alongoli vie. Ezaka pema to zolo. Ndena olo ba beza po na souffle de vie. So ba longoli souffle de vie ba benga lobi ba benga bembe. Ba benga pauvre. Nzambe peso pema posa misala malamu. Tout qui vous comprendre que vous kwemba moko mibale même si bible que basala nzambe to ko mi consoler que non ceux qui mo sala ko 7 fois na tombola 7 fois mais eux les qui 7 fois il y a eu comme 50e fois mawana 77 fois 7 mawana toujours aux serviteurs à iniquité aux amondimi à iniquité mawana yo bien aimé réparer dans nzambe na yo luka basala nzambe solo senga nzambe na yo siyaka ko confesser masumu na yo nzambe a pardonner ba sengelo mawanzambe. Parce que les rebelles au sali, et c'est qu'on réparer devant la salle nzambachi. Bien aimé, na komo kene na suka un message na nga lelo. Est-ce que vous réparer dans nzambe lelo te? Bibi bi ke kanisa bisika okwei. Bisika okwei telema réparer dans nzambe. Bon ça ba ke nzambe lelo na oki musena na tei. Malobonga na yoki na kosala ka suma beote. Mabe na sala pardonnenga, senga nzambe pardon. So moni mabe muсе lekeli yo. Luka ba se na nzambe confesser masumu na yo. Sinon, bien aimé, yeso biki akoya pana yo pe akolongelo ko mokati na yo. Ce qui a longoli comme na buka bomoy, eza mabe. Ce qui a longoli gloire na likona yo, eza mabe. Bien aimé, bongo la motema na yo. Réparer na nzambe. Na suki na komi na suka message na ngai ya ba vrai adorateur na suki silelo. Mikole ko na zokota na sema mususu. Na sibala nzambe ba pamba mina matia oyo. Opeza na matia ko yoka oyoka. Opposé na makasa osalela osaleli opposé na obwaka na yo mais rendez-vous na biso to zelaka jugement dernier rendez-vous na biso que rendez-vous fin du monde ko ya ata lelo lié ozuba sinu so komi yo Salomon zo ki bango ebele Salomon zuba basi ebela bali plus de 300 femmes 700 concubines mais mokomo ka fandi boye abike vanité de vanité tout est vanité ato sali misala sala nzoto mokomo ko kufa ko pola. Okoye ne ko rendre compte mokolo na miso mukeli na yo okoyebise nini parce que misala na nzambe asa yebi yango nzambe amona kana yo misala na yo kolanda yo bien aimé na komi na suka bande ko balandi biso nzambe apambola bino bana nzambe asona biki baza éveillé pe bakotosa makambo pe bazotosa ngo déjà parce que nazo solana bango bazo benga bazo féliciter message oyo vraiment ba eli nzambe bakobunga ka jamais. Nzambe asa bimisi génération mususu ya basakoli ya bate bakote kaka vérité même si to kokufa fona vérité to kokufa même ba prison to kokota pona tolo baka vérité to kotika la kate ko kisa ko na biso soni kino mokolo to kozala enlever to pe to kokufa biso to komona enlèvement te ata kokufa lelo me kokufa kati na kolo parce que bible yike sengo bato bakufa kati na kolo parce que misala na bango sana nini ekolanda bango ngamo sana bino yo pasteur Richard Mangando Nyekese oyo bosepelaka na ye vraiment na pamboli bino nyoso nzamba pambola bino bisika bozali ba obolandi message oyo boyoka kaka te me botika la botosa ngo bochango na misala kino mokolo so mosaka kozonga soki olingi obenga ngai ndenge na mesana ko pesa numéro nanga toujours téléphone na numéro nanga téléphone za plus 243 99 848 78 07 plus 243 99 848 78 07 na pamboli bana nzambe nyonso bazolanda biso bande ko bolanda biso na France na États-Unis na Canada partout dans le monde vraiment tant et comme mokuse mona tanga bakomola bino sozate na lingaka bino mingi na biki mokolo moko ata to kutani bona nzoto te to kokutana na lola eza esengo parce que Jésus alobaki non ayebisa ki mama neke ta mama neko lukaye babisi Jésus ke non azote ya mama nona bande kono bazali banda bazolukayo Jésus atali banga bino na bande konanga banani bande konanga za bato bazoka parole bazotosa nde ba vrai bande konanga za nde bino bato bazotosa maloba oyo nde boza bande konanga solo parce que mokomo to kutana bino na lola tamsu bande konanga chere tamsu mwa ba na faire mais biso na bino baba otosa malobo to kutana na lola nzambe apambola bino nyoso vraiment na lingi bino pe na kolingaka bino toujours botika malamu na pamboli bino na kombo na Yesu. Aza mwana moto te po akosangai abongwa ni pete po awangana nzambe ya le David no samba
Beni mama kantino